Osala mabena yo, olingi nyonso ekoma ya yo, batu banyama na zamba ya yo, ngolo palate ekoma ya yo, mbongo nyonso ya mboka na poche na yo, motema mabeno esopi, tozanga misale za fote na yo, tokufa bapyaka likolo na yo, lesonga shebino tolembi, basi nyonso baninga bakoma ya yo, tala ndenge esopi, mon peuple azokufa likolo na yo, likumba bakila na maboko na yo, to vraiment lokoso eleka, mituka ya talo ekoma ya yo, mapongo kitoko ekoma ya yo, menyosa kitoko ezala ya yo, ekomisa mboka lopango na yo, tozanga misale za fote na yo, tobala na reter likolo na yo, bilaki bikoki okosanza yo, tokite bandaka bapara pe 30 ans, mokolo akoma neti mwana 12 ans, awa tosinga makande bafenea mpona kozanga mbongo na mosala, mbongo na biso kozongisa, banyongo na biso kofuta, makila na biso zotangisa, yebake o eza mboka na yo, te yanga yebango, obeta kitolo melelo, o eza mboka bakoko na yo, te yanga yebango, olingi nyonso ekoma ya yo, batu banyama na zamba ya yo, ngolo palate ekoma ya yo, mbongo nyonso ya mboka na poche na yo, motema mabeno esopi, tozanga misale za fote na yo, tokufa bapyaka likolo na yo, lesonga shebino tolembi, basi nyonso baninga bakoma ya yo, tala ndenge esopi, mon peuple azokufa likolo na yo, likumba makila na maboko na yo, to vraiment lokoso eleka, mituka ya talo ekoma ya yo, mapongo kitoko ekoma ya yo, menyosa kitoko ezala ya yo, manoko banzoto miyoto malunga te, poto yaka lisusu bien te, mwana mboka valeur ezalaka lisusu te, partout toza refoule, onga na boule seseseko, kukungwendu wa sabanga, mais par les petits pays toza menacé papa, boteki lokuma bakaka, c'est vrai que totonda bomengo. Le saco, chers compatriotes, mesdames, messieurs, Banasoni et Congo. Le saco est Nabino qui met Coca-Cola na bota Nabino. To yé les sous na écho du patriote et pas Iwa Pilero na Kozalanga mon côté. Nenge Bomona qui na Kozalana maître Jackson Kalonji na Kozalana Bamwela, le général-major Bamwela P. Ndekonabiso Messézuel. Inonyos Botikali de l'eau pour l'andabison de Bolozikimbangu, Shekina Katalay, Mamou Chalachi Bangu, Mama Hélène, Sakopaino Namboka Belgique. Lelo to yepinga pour péter en poké ndenge ya mukete, lelo pour vendre boyo kapana soki ekolo Congo, ndenge bakopa sur la poké awa. La situation à Congo est de plus en plus drastique. Nous saluons l'artiste qui vient de nous offrir cette belle chanson. Oyo Bokolanda générique Nabiso, na version YouTube. Et nous disons infiniment merci Naba invité Nabiso ya Popo ya lelo to kozala na bango to kokabona na bango kimia e koka kozala na mabota na bino. Ezali ngai wa bino mwana somi ekolo Congo maître Dino Will Mukason na yeli susu pay na bino. Merci, merci Nathan. Oyubinonyo Sobochaka na Moya le Tozali samedi aux États-Unis fait 64 degrés et Zali à peu près un Gaël yo mutozali na masini mekana ko ibisebiso nangani si tozali na 30 ou 34 degrés Celsius et pas wapi tozali penza kotoka awa na kati ya studio malgré climatiseur. Merci mingi. Merci na Jimmy Adjanga. Nabilili Kitoko Azali Kopesa Biso, merci na bino nyonso pour avoir abandonné vos multiples occupations to vanda lelo to solo la likambo ya Congo. Lelo ezali mokolo ya mbota manangai elingi koloba mokolo ya anniversaire nanga nazali ko présenter ba meilleur vœu na batu nyonso oyo ba fête anniversaire na bango lelo na kati ya libota nanga ezali na la dernière de fille na kombo ya Bibish Mukasa yep a fêté anniversaire, joyeux anniversaire ma petite sœur. Mwana ya mwana nanga elingi koloba koko nangai abota mape date moko nangai le 14 William merci et joyeux anniversaire pe na ba oyo nyonso to fêter na bango anniversaire lelo lokola lipasa nangai Solange Teganda et pa yozali joyeux anniversaire. Merci na ba oyo nyonso ba botami na biso elongo lelo na profiter pona lobako na remercier bino nyonso na soutien na bino na ba vœu na ba message nyonso bozali kotindelanga ezali tellement ébélé que mingi bakomi déjà ko se plaindre na bato bazali na poto balamuka qui avant maître Dino to souhaiter yo to komelio o répondre te maman
Cathy Misamou, merci mingi vraiment. Ça me va droit au cœur na koko répondre bien nyonso na air mon côté pour eux ezali important na minute ezali kaka anniversaire na ngate ezali boni ba kufi na Congo, boni ba se déplacer le na Congo, boni ba lali libanda, boni bazangi bisika kolala, boni bazangi misala, ba parents bazoko futa mate, bana batanga ka classe T. Moyen de transport et à Congo la marche à pied mais biso to côté na virus il y a ba parti politique to côté na virus il y a ba homme politique to côté na virus il y a ba occupant to côté na virus o ezali ko sala que biso ole to kende liboso to zali ko zonga sima lisusu na ko kende ko rappeler liboso na kota na modindo que to yebisa kibino na bande konyoso balandaka biso na nzela ya YouTube pardon, il y a Facebook, que Mikolo Koya, toko focus mingi nanzela ya YouTube. Ngi kolobake ba direct na biso boye, e kobanda koleka na YouTube, après to tchango na Facebook. Donc, bato baza na Facebook, bakolandango en différé. Pour bato mingi bazela kepi, bazo benga na simatango déjà vidéo ici le kaki. Alors, toko banda kosala yango mingi na YouTube, après to tchan na Facebook. Donc, bokende ko s'abonner na YouTube ezali Gino Will net kaka kombo nanga ou éveil patriotique maître Gino Will soko beti na YouTube et ezali gratuit ezali ofele okay o s'abonner et puis c'est fini. Donc chaque fois to kolinga to kota comme to annonce ba émission na biso o koti kaka o log in na o se connecter na YouTube o komona biso mbala moko live. Tozongi lisusu na Facebook pour battre déclarer donc toko pesa yango mois 2-3 semaines après toko kende directement na YouTube et toko sala en sorte que chaque fois tozana YouTube bozolanda biso mbala moko na Facebook lisusu na ko kende ko rappeler que radio na biso ya éveil patriotique ezali déjà fonctionnel na batunyo so bazali na téléphone Android okoki kokota na radio et ozali kolanda biso na MP3 ingi koloba ke ba vidéo nyonso to sala oyo bazwa katan ya kolanda be image te surtout na bino bande ko bozali na Botswana na Congo na Brazzaville na Uganda na Tanzanie oyo bakomela kabiso na Afrique du Sud pour bo gaspiller be énergie mingi te ya ba méga auto ya ba giga eloko boko sala ezali kokende na radio nako expliquer yango na suka ya video bokomona ndenge nini ya kokota na radio et ba émission nyonso toza ko sala ezali pe na radio na MP3 donc okoki kozala na musala ochebe écouteur ozolanda yango mbala moko toko kende lisusu ko rappeler avant na kende ko yamba bandeko tokozala na bango lelo toko kende lisusu ko rappeler que toyoka kisango etambola ki partout que ndeko John Chibango ba mobomaki na zongi lisusu po batu mingi bakomeli nga yango batindeli biso ba message que non bolobela yango mingi to sala ka émission ya ko sala ka ba annonce ya événement ti ndeko John Chibango to sala la ki émission mais eloko to yekoloba awa azali vivant akufite ba bomi ete to yebi que azali na état de santé pe moral ya malamu te parce que azali na sika ya malamu te mais azali na bomoi. Voilà. Et c'est mingi penza nandeko oya komeli biso nzembo oyo boiti kolanda makambo nyonso ekoma ya ye mbongo na biso kendaka na Rwanda mituka nyonso basombaka na mbongo alete kendaka na Rwanda ba homme politique to bengaka ba politicien na ba politicien nyonso bazali na ba compte bancaire na Rwanda pour tout est contrôlé au Rwanda armée na biso na maboko ya Rwanda gouvernement na biso mobimba soki na lobi ya biso c'est-à-dire que tozana mboka to bengi la République a démocratisé ya Congo ndenge maître Jackson alobaka yango nyonso esala maka na Rwanda un pays peut-être le seul pays au monde oyo to vanda to mona chef d'état-major ya armée na biso rwandais alongwe pe asilisi a remplacer moto mosusu na place na ye azongi na Rwanda avandi na kimia nyonso. Ibosona kende kokota na modindo penza toko kende na bino elongo koyamba maître Jackson en ce moment na kosenga na bande ko nyonso bolimbisi bo s'abstenir bo tikana no kobenga biso parce que tokozala na maître Jackson tina suka tokoya ko kabolela bino maloba nde commissaire Joël soko koki ko rappeler biso na ganisi tozali déjà live. Ce qu'on commis prêt au coca rappeler biso na numéro oyo to bengeli yo merci.
Soko koki kobenga biso na nzela ya messenger et kozala malamu mingi. Alors, chers compatriotes, mesdames, messieurs, likambo tolingi tolobela lelo parti politique na mboka na biso to la classe politique na mboka na biso ndenge to tchaki yango implication ya parti politique to ya politicien na biso na kati ya situation oyo tozali ko vivre lelo na Congo. Ezali moko ya bémission to sali yango déjà mbala mingi to mbala ebele, mais to décider to zongela yango parce que tozali ko réaliser au fur et à mesure que batu mingi bazali ko s'égarer na likambo nini tozali na yango pinza na Congo. Na ba émission to salaki na moi mikoleleki tozalaki ko focus mingi ko meka ko lakisa comportement ya homme politique na biso et moi malentendu moko kotaki na place ya koyeba que ezali tout à fait normal na mboka nyonso gouvernement ezalaka na opposition pona ko kokiselo ko to bengaka la démocratie. Lingi koloba que opposition epesaka impression que mboka wana eza na démocratie et que parti ezali mon côté za parti état ndenge tozalaki nango na époque ya maréchal Mobutu Sese Seko Ngwendu Wazabanga te ezalaka ebele et pendant ce temps-là et ça la que batu oyo bazali na camp ya opposition côté les melaka mutu oyo azali na pouvoir de manière que bakoka kolakisa pe oyo ya bango maele to na bitumba ya kokamata pouvoir soki bato bazali na pouvoir to parti oyo ezali na pouvoir et comme na suka ya échéance na bango et ça la makamingi et ça la makandenge wana na kati ya mboka na biso à l'époque ya Zaïre ezalaka na parti état to parti unique mais tôt ou tard je crois ezalaka le 24 moko boye oyo maréchal Mobutu Ndeko Bamwela kokota na modindo ayaka kozambano ya koloba ke to tsikoyo multipartisme elingaki koloba te ke lokola multipartisme eyaki ekomaki démocratie et réellement pas. Et tango maréchal Mobutu Wakehi muze tango ayaki na intention ya ko bomali sous parti politique nyonso non pas pour installer dictature mais azalaki na makanisi wana de manière que totiana no parti politique pembeni na conscience na ye quelque part il se reprochait ya komema occupation na kombo ya libération. Il fallait que tu aies parti politique pembeni to silisa mobulu to bongisa mboka to zongisa ba institution na place de manière que to ya ko sala ba élection ya malamu oyo e ko sala ke mboka ekende na multipartisme motonyoso akoka kopema na kimia lokola ayaki lokola rebelle et na kati ya rébellion oyo ya occupation ye ayaki na yango ezalaki na ba commanditeur na yango ezalaki na bato oyo ba créer concept wana oyo biso to bengaka abusivement la communauté soi-disant internationale to oyo to bengi la mafia internationale oyo bombanaki na sima ya SIAD comité international pour l'accompagnement de la transition tango a réalisé yango pe akomi kotelemela yango eloko oyo bango bamonaki ya malamu ya kosala na lombangu ezalaki kobimisa ye mopepeto kokoka koboma ye de manière que bakoka ko récupérer situation oyo bakomaki déjà ko perdre contrôle. Limbisi Call ended. Allô? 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 Allô, bonjour Maître Dino. Bonjour Maître Jackson, le sako epai na yo. Papa Monsieur Joel zala na biso tokende kaka nzela moko tozali kosenga na Ndeko Bamwela soki ozali kolanda biso benga biso na nzela ya messenger s'il te plaît meka ko benga biso Ndeko Bamwela bujitu meka ko benga biso na nzela ya messenger po tozala biso misato déjà na plateau tokoka kokende moko pe na mwa lombango pendant que tozali kokende
Maître Jackson, merci à kozala na biso, nazali ko kende ko pesa yo maloba, pe na ndeko Monsieur Zuel, na lingina meka ko bongi, c'est la bino mwa muke, ndenge nini toko solo la lelo. Alors, na concept oyo bayaki nango ya occupation ya mboka na biso, il apparaissait tout à fait normal na bato bayibi histoire, ba bengi saka muto ba bengi lelo Hippolyte Kanambe oyo depuis 1997-98, na rapport Yamamping publié par Robert Gaëtan, et Bengaka est déjà un sujet rwandais qui a commis de massacre na Tingitingi pe na Kisangani. Lelo aye kokoma Hippolyte Kanambe oyo aye kokoma Aka Joseph Kabila. Occupation oyo bayela kibiso na kombo ya libération et bandiko Koti Samisisa na yango, Bush le fils tango du pouvoir a bengi saka kundabatware, a bengi saka Hippolyte Kanambe, a ebisi bango, pona ko concrétiser rêve nabino, il faut beaucoup de na kati ya Congo, plus ou moins 45 000 têtes na kati ya armée congolaise, et ko contrôler armée, ceux qui vont contrôler armée, occupation et ko vendre. Bakokaki ko s'arrêter wanate. Ba créer les en mboka na biso constitution ya sika o babengaki les accords de l'émirat. Yango na chapitre premier nango alinéa ya liboso elobi les sols et les sous-sols du Congo appartiennent à l'alliance. C'est quoi l'alliance? AFDL. AFDL na tout nango aeko pesa mbotama ya RCD Goma, CNDP, PPRD, M23, ADF nalo. Et soko tali gouvernement na biso na 500 députés, oyo tozali na bango na ba député, oyo tozali na bango na kati ya Congo, oko remarque que la plupart na bango bauta na RCD, CNDP na PPRD, bango nyonso bazali ba criminel d'hier, ba génocidaire ya lobi. Nandeko ba mwela tokotika yango na maboko ya Maître Jackson oyo akoya kolakisa biso implication ya parti politique to ya politicien congolais. Que nous sommes dans un pays démocratique. Selon Maître Jackson, la République a démocratisé. Il apparaît tout à fait normal qu'il y ait l'opposition. Oui, nous acceptons cela. Mais opposant au bazali na kati ya Congo bazali opposant d'accompagnement, c'est-à-dire pour concrétiser comme on a bango pesa abusivement la République démocratique, il fallait qu'il y ait une opposition, mais une opposition d'accompagnement qui est façonnée de toutes pièces. Oyo armature nango esalama na Rwanda, oyo batunio sobano makabango na Rwanda, vote esalama kapenzate ba tiaka bango wana po ba accompagner système. Yango moniti lelo tozolo belanda na makambo élection na mboka o ezali occupé. Na Monsieur Zuel ndeko ba mwela akokota la biso na histoire akoyebisa biso ndenge nini Première République les cas passage wana avec tous les politiciens qui ont existé et le marshal Mobutu semblait ignorer que mboka na biso ezali kokenda dérive na slogan na ya yaka lobi après moi ça sera le déluge yango ezalaka ko regretter comme personne physique to ko regretter ba acte ezali ko se poser lelo. Nande commissaire to ko kende ko développer et loko yo mingi tozali ko lobela ndenge to check na titre ya la fois passée génocide pe holocauste. Est-ce que na Congo to ko ko lobela déjà holocauste lelo? Nde commissaire la kokote la biso na modindo na ko fongolela nzela. Holocauste en réalité ba koki ko benga mboka na biso holocauste na minute te ezali ko subir génocide. Tango génocide e kozala dénoncer et que Tokei na tribunal à reconnaître qu'il y a génocide dans le Congo. En ce moment, on peut parler de l'Holocauste parce que Bazali Kosilisa tout un pays. Mais si koyo, pourquoi Balingi Kobenga même ko prononcer comme un génocide te? Ezali ko se lié na bateau batele makabalobi mboka na biso ezalaka en occupation te, nous sommes infiltrés. Parce que tant que vous allez que mboka na biso ezali infiltré, moyen bon mema bango na cour suprême de justice so bo benga kayango ni Maître Jackson na yebi ba terme wana ezalate parce que ce qui mutu à côté lio na kati ya ndako e kotika kindako polele bakoba mais non, tu as laissé la porte ouverte, cette personne avait besoin peut-être de l'eau yango côté ki na ndako na yo condamnation ko za ndenge mon côté. C'est ainsi que ba rwandophone o ba kota na mboka na biso poto préciser ba touti
ba criminel tout Rwanda bazana mboka na biso na ba associé na bango ba lingi kombo ya occupation te parce que soki ba occuper mboka na biso tokoki ko mema bango na justice et soki to memi bango na ba justice ba kokanga bango. Il faut pas utiliser le terme infiltration. Mutu nyonso atelemaka. Non, nous ne sommes pas occupés, tous allés infiltrer pour azali ko sala mosala ya ba occupant. Pour avandi sabande qu'on a l'unité, Maître Jackson, tozonge pay na yo, ndenge titre na biso elobi, implication de partis politiques dans la lutte pour la libération du Congo, RDC, malobe pay na yo. Matondo mingi ndeko mobundeli ya mboka Maître Kino na maloba opesi ngai une occasion pour ngai na pesa pembote na ba patriote nyoso congolais oyo ba belemi na ngonga eye po balanda émission ya lelo ya éveil patriotique kaka ndenge thème oyo o proposer na débat ilobi implication ya ba parti politique na combat ya libération yambo esengeli tomeka koyeba que parti politique ezali nini. Parti politique ezali mangomba oyo bana ya mboka basangani batie yango desika po basala nini po babunda bazwa bokonzi na kati ya mboka babatela yango pe bavanda na yango bakamba ba imposer pe ba appliquer projet oyo bango bazali na yango pona kotambusa mboka. Ba parti politique et se justifiaka na ba régime oyo to bengi régime démocratique. Mais avant ça, na koloba na ba congolais nyoso oyo bazali kolanda que tozalaka na deux sortes ya régime oyo ekambaka mboka songolo to mboka pakala. Tozali na régime oyo babengi démocratique na ba régime oyo babengi adémocratique. Na ba régime adémocratique tozalaka na monocratie et puis na oligarchie. Monocratie ezalaka tango motomoko akangi bokonzi na makasi azali ko incarner yemoko double monopole idéologique na politique. Kasi oligarchie ezalaka tango linganga ya bato moke bakangi bokonzi na makasi pe bakotambusa yango lolenge bango balingi po bazali ko prétendre ko incarner idéologie politique na kati ya mboka wana. Wana parti politique et se justifiaka te na régime monocratique et na régime monocratique na régime oligarchique parce que bato oyo bakangi bokonzi na makasi bangonde balobaka que bazali ko incarner makambo maso ya mboka po bameka kotambusa lolenge bango balingi. Na kati ya régime wana monocratique na oligarchique et mboka ezalaka kokambama kaka na bana ya mboka oyo mingi babengaka couramment ba dictateur. Kasi na régime démocratique tozali na 4 critères oyo efandisaka régime oyo Abraham Lincoln na lobaki pouvoir ya peuple par le peuple et pour le peuple. Na kati ya ba critères wana tozali na égalité devant la loi, tozali na majorité décisionnelle, tozali na universalité de suffrage, pe tozali na liberté. Démocratie etambolaka na 2 modalités de fonctionnement. Ezali ba parti politique na ba élection. Na kati ya démocratie ezalaka nde ba imboka nde bakambaka ekolo. Parce que ba oyo bazu peuple nde apesaka bango. Yango mingi tokomeka kokanisa le 24 avril 1990 tango maréchal a libéré zaki ba activité politique na kati ya mboka tomonaki tokomaki na existence ya ba parti politique. Yango to benga processus wana processus de démocratisation pona nini modalité moko ya fonctionnement ya démocratie ekomaki ko exister etikalaki kaka mosusu ebakisama potokoma na kati ya démocratie. Malheureusement processus wana e aboutisate parce que en octobre 1996 mboka ezalaki envahi par ba étrangers pe tokwei na kati ya occupation étrangère. Tokomona na bref aperçu
oyo nauti kopesa sur ba régime démocratique na ba régime adémocratique na lobby ke ezali bana ya mboka nde bakambaka ekolo na kati ya deux régimes wana na ba régime adémocratique ezalaka une forme ya dictature bana ya mboka nde bakonzaka ekolo na régime démocratique ezali bana ya mboka bato bakonzaka ekolo po bazwi bokonzi na maboko ya peuple nde esika esengeli to mituna soki république a démocratisé du Congo ezali démocratie pour justifier existence ya mboka apesi na James Kabarebe. James Kabarebe akomaki chef d'état-major de nos forces armées, le même James Kabarebe oyo azali lelo ministre rwandais ya défense. Toko kenda mosika kaka na logique ya Laurent Désiré Kabila Yemoko. Ayaki kobeta lisolo ya Bizima Kahara tango ye azuli kanisi ya kozongisa ba Rwandais na kati ya mboka na bango. Alobaki Bizima suki ya se ya mapeka etelemaki ye na bubangi amituni muze okobenga na bapaya ba Rwandais tokotika la lolenge kani pe ayaki komona Bizima akimi zoka Bizima azalaki Rwandais wana ezali maloba ya moto oyo ayaki na bango oyo asuka abengaki bango conglomérat ya ba aventurier. Peuple congolais esengeli ayeba yamboti na koma na likambo ya ba parti politique ayeba régime nini ezali na kati ya mboka na biso. Bato oyo Laurent Désiré Kabila abenganaki le 25 juillet 1998 ndambu bakomaki na Rwanda me mingi bakitaki na Goma. Tango bakomaki na Goma ndambu basalaki opération terroriste bakomi na Kitona bakotela biso na Kisasa toboma ndambo bakenda Sand City par la magie ya dialogue intercongolais balongola sokoto na bango balata costume bazonga tozali na bango tilelo ezalaki pona nini pona kolakisa ke bapaya oyo bayaki na Laurent Désiré Kabila bapaya oyo moko na bango azalaka chef d'état-major général ya forces armées de la République démocratisée du Congo bazonga te kasi bakenda Sand City toyamba bango bazali na biso na kati ya mboka na biso tokokenda mosika avant toloba likambo ya ba parti politique po bana ya Congo bameka kososola pe bayeba soki parti politique ekoki kotambola na régime oyo ezali kokonza lelo ekolo na biso. Vital Kamerhe le 17 juillet 2007 azwaki moratoire sur la nationalité en réagissant na motion ya José Makila oyo azali na Kingakati pona kopesa moratoire na bato oyo bakomaki na ba nationalité mosusu pe basi babungisaki nationalité na bango congolaise. Moratoire wana ezali en violation ya article 10 ya charte ya occupation oyo ezali ko consacrer unicité pe exclusivité ya nationalité congolaise. Ezali koloba que nationalité congolaise ekoki kozala détenu concurremment na nationalité étrangère ata mokete. Conséquence ya article 10 wana ezali reprise na article 26 ya loi 04/024 ya 12 novembre 2004 oyo ezali koloba moto nyonso oyo azalaki na nationalité congolaise akobungisa nationalité na ye congolaise soki azwi nationalité ya bapaya. Prenant ba élément nyonso wana en compte tozali komona ke ba institution ya mboka ezali kokambama na bana ya mboka te kasi na bapaya tozali kokweya na régime d'occupation nde esika nazali kotuna sikoyo bana ya mboka objectif ya parti politique ezali conquête ya pouvoir politique exercice na yango pe conservation na yango. Est-ce que tokoki ko concevoir na kati ya mboka oyo ba institution ezali prise en otage par ba étranger nde bazali ko konza ekolo parti politique aluka a conquérir pouvoir sous un tel régime a conserver yango pour a exercer yango nde bozali komona ke rôle pe justification ya ba parti politique na régime actuel oyo ezimboka na biso en otage pe ezali ko konza yango ezali ko se justifier ata mokete.
parti politique ceux qui ebimi et lobby que ezali ko envisager ba démarche démocratique pour la conquête du pouvoir politique peuple congolais bazali ko umbayo ceux qui parti politique et yebisiyo que ezali ko kende ba dialogue to ba élection bazali ko umbayo parce que dans un régime d'occupation tel que nauti koloba moi makambo mike mike sans kokota na mozindo poto bungi sa peuple na biso oyo azali kolanda te parti politique ekoki ko se justifier dans un tel régime te bakoki koluka ko conquérir un pouvoir d'occupation te ba exercer yango pour ba conserver yango dans un pays normal peuple oyo à prendre conscience na état inaye ya soumission na état ya prise en otage ya ba institution ya mboka na ye normalement et logiquement à procéder à dissoudre ba parti politique to convertir yango en ba cellule to ba comité de résistance ndeli kambo na koki kolobana moi e bandeli yango wana ndeko na ngai pe mobundeli ya mboka maître Gino. Merci mingi maître Jackson lelo toye ko kabola makanisi toye ko pesa maye lelo toye ko poser ba fait maître Jackson naye nazali na mituna ya kotuna yote soki ozali kotanga oyo bandeko bazali kokoma eke bazali kokoma eko moni eloko mususu ya kobakisa kosala yango moko me awa toye kokabola biso topoza ka ba fait na éveil patriotique toye kosala ba analyse journal boye komaki balte toye kosala tokotia ba fait. Alors pendant que tozali koluka ndenge ni toko joindre monsieur Zuel pardon ndeko na biso ba mwela ndeko Jackson continue ko zala na biso olanda biso na moniteur na yo parce que toko utiliser le même téléphone pour to meka ko joindre ndeko ba mwela après toko zongela yo o meka ko mela moi ma mali. OK, merci beaucoup. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, papa, monsieur Zel, Zala Nabiso, 5 sur 5. Ndeko monsieur Zel, lo sako penza isengwa ko Zala Nabiso, ndeko monsieur Zel, lo landi, ndenge, tozali ko kende na lisolo, et pas ina yo toye, o mekana no koye bisabiso, to landi yo na ba intervention ebele, to landi yo na ba radio ebele, to landi yo na ba analyse o salaka, likambo oyo, ya situation ya Congo, tozali ko benga lelo que le Congo est sous occupation, ezalaki ko salama ba réunion mingi salama na kati États-Unis d'Amérique et pas yo vandi en particulier na ville ya New York et pas yo wapi moto yo babengi Bill Clinton tango asangana na kati ya organisation mafieuse na bango oyo babengi Seattle ba vandela ka yango penza na kati ya mboka ya New York et pas ba beta city ndenge baye ko envahir mboka na biso lelo komi sous occupation ndenge biso tozali ko yeba yango. Les loyaux, les Congolais, bazali ko observer silence sur le plan international. Il y a injustice au tozali ko vivre na yango. To witi ko landa na mboka ya Russie. Moko ya ba réfugié ya batu minene ya mboka Russie akimaka akendaka ko mibombisa na mboka ya Angleterre. Mais tango ba trouver que akufi banquette salami na niveau ya Angleterre ba e ko mona que ba bomi ko boma na yebite na modèle nini par la Russie binenyo so bolandi ngo na ba réseaux sociaux une seule personne o yazala qui réfugié à Koufi mukili mobimba etelemi même les États-Unis bazala qui obligé à ko kanga ba consul ko extrader ba russe pona mutu moko mena mboka na biso poto pesa kaka exemple wana batu bazali ko kufa tilelo. Est-ce que situation où ils allaient coller au Congo? Tokoki ko benga yango Holocauste, toko benga yango génocide. Mal besoin de peine. Merci Ndeko Gino Will, merci Nakati ya Eco du Patriote ko pesa nga maloba na mokolo na lelo na yoki yo pona ko pesa entre ndenge ceux qui makambizo ko leka na Congo na mokolo na lelo ceux qui zali Holocauste to benga yango Holocauste pe to benga yango génocide. Mais na lobana nous boye na sona nous kaka Holocauste qui to zui yango ezali ba hébreu ndenge bango bazali ko utiliser eza sacrifice na sens que tant yo za ko ndenge biso to lobaka oza ko senga eloko tai ya nzambe okusala sacrifice ba susu ba bomaka moi ebwele atumbi yango milinga wana za ko kende aza ko senga epai ya nzambe biloko aza kolinga kosala sali mwa sacrifice
sacrifice mususu tango za koboma banyama wana koboma bango et na souffrance oyo pe bango baza kozwa bango. Alors na iloko wana nyonso bango benga bango holocauste wana nazoloba na niveau na ndenge na cadre biblique. Holocauste okubenga yango tangu tokomaki na juin 1945 tangu babiloko basali banazi basalaki epai ya bajuif. Alors babimisaka tribunal na Allemagne oyo esalamaki na 1945. Alors il fallait sikoyo basambisa makambo elekaki baatrocité elekaki na massacre oyo elekaki wana. Alors bajuif bazalaki koluka kombo nini bakopesa yango na tribunal. Alors bayaki kotala ke holocauste bibliquement ezalaka basouffrance oyo ozwi sacrifice oyo sali. Alors na sacrifice wana tokoloba boso tozongisi na cadre ya Congo. Sacrifice eza ndenge nini ezali bato baza koboma baza kokende neti ofele po tribunal moko ezali te. Alors souffrance wana tout eza koleka epai ya bato baza na Congo wana na ndenge baza koboma bango. Alors na bajuif wana kodétermine ni na bango kodétermine po bazobenga massacre wana babengi yango holocauste po bazwi yango par rapport na ndenge ya Bible. Alors baye kopesa yango kombo wana holocauste. Donc na basacrifice wana na basouffrance wana. Alors nde tribunal tango efandi eye kosala nini ke baye kozwa mo génocide. Alors génocide ezali pénal. Donc soko ke kofunda mutu na tribunal okoya koloba te ke non azofunda epa na holocauste asali. Non, asali génocide yango wana nde génocide oyo eza koleka na Congo. Alors siko holocauste ndenge nauti koloba wa mwa muke, donc ezali sacrifice ezali souffrance na façon oyo ndenge bato babomi bango na Congo ndenge bakufi donc basacrifier bango. Alors na ndenge ya bajuif bazobenga yango holocauste bacompare yango par rapport ndenge basengaka epai ya nzambe na religion na bango donc na rituel na bango po analoba. Alors siko soki tozongi na Congo oyo eza koleka na Congo pona komema yango na justice ezali génocide oyo esalami na Congo. Génocide ezosalama na Congo eza na bafaçon ebele génocide ekoleka na ndenge baza koboma bato bakokata ye mutu bakokunda ye vivant viol après babomi biloko wana tout ezali génocide oyo ezalaka bacrime moko indescriptible po esilaka te tina ntango yo kozwa mutu wana oyo asalaki génocide yango nde ya parti wana soko omemi na tribunal nde baye kokata bamakambo yango babengaka yango eza imprescriptible. Ti jour yo ti kokanga mutu wana basambisi na tribunal akomi coupable. Alors yango nde eza koleka na Congo na lelo oyo ezali génocide. Alors soki tango biso sikoyo tozolobawa na génocide ya Congo tango tokomema yango na batribunaux national pe international na tango tozokanga Kanambe na bakagame po tango tozoloba makambo ya Allemagne au ya tribunal ya Nuremberg dossier pe ya Kanambe ezalaka plainte na ezalaka pe na tribunal wana oyo esika bayokobaki baluka mo ya kopesa eske bapesa holocauste bien génocide na tribunal wana ya Nuremberg plainte ya Kanambe pe ezalaka wana depuis to déposa yango wana. Alors tozongi na cadre ya Congo donc génocide eza koleka na Congo. Alors siko tango génocide eza koleka na Congo génocide wana il faut kokende nango ke ezali ezosalama parce Congo ezali na occupation ezali sous occupation. Soki oke na mo Congo ezali infiltré pour infiltration salamaka bino bozali gouvernement bozali mboka comment botika ki bato wana ba infiltrer bino na mboka na bino donc bino bozali na part ya erreur ya munene puisque botala ki ba frontière na bino malamu te tango baza ko infiltrer mboka na bino basala infiltration. Alors j'ai occupation ba ye ko fande la bino na mboka na bino ndenge ezali lelo. Alors sikoyo tant tozoloba génocide tokokende nango tango pona lobia wa qu'il faut kofunda tango eza pénal. Génocide c'est pénal tango za kofunda mutu okoloba no asali génocide na Congo bimisi ba preuve nyonso
nde bazwi bamakambo wana bolandeli baauteur oyo basali batrocité ou bamassacre na mboka na bino bokolandela bato wana. Mais par contre bokolandela te na infiltration kozala nde na niveau national na niveau ya gouvernement na bino nde moto akotala mbeba esalamaki wapi ndenge nini bainfiltraki. Alors yango nde siko ntango toza koloba wana yoki yo ntango olobi na introduction na yo opesi nini wana ke no baza koloba ke infiltration mpona baoccupant balingi mo génocide ebima likolo ya infiltration te mpo balandela bango te. Alors na sikoyo ntango tozoloba génocide ezali boye na comptabilité ezalaka na eloko babengaka ntango kozosala bilan ou boza koclôturer un bilan toloba ndenge na makambo na Congo après ça ntango tokosala soulèvement populaire soki tosali yango tosikoli mboka esalaka sikoyo nini todresse bilan yango tokodresse yango à partir ya génocide esalami na Congo. Alors na bilan na comptable na comptabilité babengaka compte oyo ya kokanga kosala bilan ezalaka pertes et profit. Na ka ya Congo kozala pertes et profit, perte po na baye bakufi na bapillage basali na Congo na impunité esalami na Congo na bandeko oyo bafamille oyo babungisi bandeko na bango. Donc ka ekozala pertes et profit. Alors na pertes et profit wana botie yango na tribunal na batribunaux pardon pertes na biso batokufi nde siko bolandeli batu wana. Alors profit batu oyo basali ba profit ba Kanambe ba Kagame ba Tuti pe kolandela bato oyo lobaki siat po bango mutu bazali na base ya babiloko wana. Alors yango wana nde sikoyo place Congo akozwa bakoya ko reconnaître ni na niveau international pour la génocide esalemi na Congo na occupation. Donc terme wana occupation nde yango nde to simba yango makasi pona soki to simbi yango te nde génocide ekokweya impunité ekokweya. Donc biloko tout wana ekosalama te. Alors yango nde biloko wana toza kokangisa yango na perte et profit, toza kokangisa nini wana occupation, toza kokangisa yango na génocide. Pour occupation tambolaka na génocide, mais occupation et génocide ekotambola te na infiltration. Pour infiltration par kopesa bino mboka na bino ekozala na faute parce que basurveillaki ba frontière na bango te. Alors siko tango tozokende nango tango tozoloba wa tolobi génocide ya Congo oyo. Donc na Congo tokobenga ngo génocide, tozobenga ngo génocide pona nini? Po na ba massacre salami na ba rapport oyo tout ebimi na Nations Unies, ba rapport tout et comment ba biloko wana bazoloba génocide mais bazoloba massacre. Alors massacre siko tokokangisa yango massacre wana nde komema génocide na ba rapport na bango tout po eloko tout baza koloba na Congo wana o bazoloba na ba rapport na bango ezali ke Congo bato basali génocide na Congo babimate bawutaka libanda bakota na kati ya Congo tina moi na lelo bafanda na Congo. Donc depuis ba rapport tout ce qui tobandi na Garrington ti ya 99 ti kokoma na ba rapport mapping oyo ya octobre 2010. Donc babiloko wana tout ezali ba génocide ezali na kati wana nde po balobi rapport nde biso bato kobimisa to ko exécuter en plus que rapport ezali juste ba petit rapport mais siko ekosala na bana ya Congo bango nde bakomema yango biso nde to komema yango na justice nationale pe na justice ya libanda. Alors yango tango tolobaka to répétaka chaque fois tolobi ke Kananda longwaka mboka na ye aya koboma batu na Congo neti aya koboma batu na Congo. Yango nde to répétaka yango ke ezali ke l'impératif commande ke Kanambe il faut okanga ye mort ou vif osambisa ye na justice ya Congo même ya libanda. Soki pa abimi libanda azwi chance ya kobima na libanda nde na ba plainte oyo todéposa na ba Nuremberg ba biloko wana nini ya gouvernement oyo biso tokosimba bana ya Congo bakozwa yango nde ekolandela ye. Alors yango moni bakendeke na ba manœuvre ke koloba ke voilà Kanambe fois comme sénateur pona génocide elanda ete occupation elanda ete
occupation et salam et baloba ki occupation ezalaki te na Congo. Alors na baninga o ya biso tout bakini na babiloko ya infiltration tala esika basalaka ba baza ko accompagner système na basuso pe baza ko ninga koyeba makambo wana malamu ezali te. Alors infiltration et comme biso nulle part bato tout bakufi na Congo biso tokozala fautif pour te surveiller ba frontière na biso te. Mais tandis que occupation yango wana ndi kokangamana génocide. Alors na kati ya plainte nde ozala o na wuti koloba perte et profit. Mais na ko développer yango na ba mikolo eza koya na zongisi maloba epai na onde ko Dinowe. Merci mingi ndeko Mesezua les ala ki penze sengo ya kozwa yo penza bandeko balandio na bokebi bonso chers compatriotes mesdames messieurs na moni ba mituna na bino ezali kokwea tellement ebele mais na lobi yango bien le lobby so toye ko poser ba fait toye ko sala ba analyse te. Maître Jackson ndeko Mesezua ndeko na biso bamwela na Maître Juno toye ko tchaba fait parce que toza ko tergiverser ebele na situation ya Congo bande konanga toza ko monate toza ko vivre période comme je l'ai dit la fois passée jour pour jour ezali ko leka bana na biso na bakoko na biso bako critiquer biso ndenge tozali ko critiquer deuxième république ya période de Marshal Mobutu que bosalaka eloko-te. Et les gens sont en train de m'écrire ah binope kasi bozo sala eloko-te kaka koloba. Nandimite qu'il y a un seul pays dans le monde pour ezali tellement souverain, ezali indépendant, bazali na calme, bakanga ba média na bango. A fortiori na période de biso tozali ko traverser na Congo, soki biso oyo tolobaka oyo bino boza ko considérer bilobela te, mingi nde bazali na kati ya ba oubliette, mingi nde bazali ko yeba ba yebi situation en Congo te. Et d'ailleurs na ba marche to salaka. Combien ba bimaka après azali ko tuna bino lelo to ko manifester pour ani. Ba homme politique na biso mingi na bango ba yebi problème ya Congo te ba lokotie parce que azali na posa ya misolo na moi influence na moi groupe ya bato bazali simana ye na kobanda kotanga ba kombo na bango awate mais to koto ya bango to ya komona que mutu avandi na kati ya Congo azali député mais atanga rapport ya mapping te, c'est-à-dire a yebite que Hippolyte Kanambe avant comme président ya Congo, babenga kaye Hippolyte Kanambe écrit sur noir et blanc na rapport ya Nations Unies. Tango ko lobelaye alobi pesanga iba preuve. Liboso tozongela Maître Jackson na première partie na biso ya ba 10 minutes tokende kozongela le général Bamola Bujitu soki tozuye na simanaye nde to kozongela Maître Jackson to meka kozwa ndeko na biso bamwela. Allô Le sako ndeko bamwela merci mingi finalement to kamati yo nakanisi olandi biso na bokebi bonso ndenge tozali kokende émission na biso ezali implication de partis politiques dans la lutte pour la libération de la RDC Congo. To pasoli poke kitoko awana Monsieur Jackson liboso na pesa maloba. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, boko limbi sanga en pleine émission oyo ezali mokolo ya mbotama na ngai particulièrement na kokende ko remercier ndeko Albert Lula Kalema, maman Angèle Mulanga, ndeko Nabiso, maman Hélène Chibangu, ndeko Ben Katongonia, mopanzi sango munene na kombo ya Katalai, bino nyonso boyebi mwana suka ya ba maman, Blaise Souvenir, Guy Bofia, Silviolo, Chantal Masika, Amina Omari, Nanette Kapita Rose, Nanette Kita na Canada, merci mingi bandeko, oyo natangi bazali bato, oyo bazali lokola ba membre ya famille nanga, vraiment soutien oyo nazali kozwa, il était quand même normal na koka vraiment ko remercier bango. Merci mingi na bino nyonso surtout na ba oyo bazali na biso na moni vraiment et izali akotonda na yebi kutu nombre tozali en ce moment te. Merci mingi akozala na biso tokende pa na bamwela ndeko bamwela liloba epesami na yo na première partie na yo zali na 10 minutes o mekana ko expliquer biso par rapport ya titre oyo tozui classe politique congolaise ekoki ko aider tobima na kati ya bitumba oyo tozali na yango ezali ko aider lutte to ezali ko aider lutte te.
Merci Mingi Ndeko Gino. Merci Balandi Branso ya Réveil Patriotique. Merci Mingi na Ndeko Nangai Pembote na Ndeko Nanga Mizezel parce que Salimo Mikole Bele. Mbote Lisusu na Maître Jackson. Nalandi Penza Bino na Bokebi Branso. Pembote na Baebanga. Nakanisa lelo ndenge thème aussi kopesa implication ya ba parti politique na bitumba oyo tozali nango ya libération. Eloko ya yambo na koki koloba implication ezali néfaste, ezali dévastatrice pour la situation ya mboka na biso, ezali échec total. Pourquoi na lobby ezali vraiment catastrophique? Ce qui totali moi makasi na kopesa na moi bilembo. Tomonaki na 2015. Na janvier 2015, peuple azaki initiative. Tango ba organisaki moi manifestation pour na koboya changement ou modification ya article 222. Il y a 220, il y a une charte de occupation. Tout le monde qui est pas yuapi, peuple bazwaki mekoto ya kovimanantela pour na côté les mela bokonzo evandi na moyibi kasi na mboka. Tango oyo bango bapusanaki pene pour na kokoma kosala situation oyo ba mekaki ko changer makanisi na bango pour na kobenga na bokonzo evandi na moto na mboka. Parti to composant to babengi na kombo ya dynamique de l'opposition, ex-dynamique de l'opposition pour ezaka penza les sous-soutés. To monaki moto babengi na kombo na kamere sans consultation na ba père na ya mouvement to ya plateforme wana alekaki na ba etando eke ya mindele to babengi na RFI pona koloba ete bango si basili kolonga proposition ya loi wana basili ko retirer yango. Donc yango liboso na loba implication néfaste ya ba parti politique. Ce qui totali na boke binyonso implication to ngala kobenga rôle ya un parti politique na ba démocratie moderne. Parti politique et joue un rôle moko très très important. Pourquoi rôle très important? Au principe ezalaka pour permettre na ba individu to groupe où ils allaient ko partager ba objectif moko to na français ba bengi similaire pour na ko s'allier pour na ko promouvoir pour ils allaient programme en commun. Mais biso to mona kalelo na éviter ce qui sont ba parti politique et sangamaka pour na ko sala soit to moni lelo ba benga ka soit disant rassemblement ya ba parti opposition na yebi vraiment tinanini basangane arate. Bon, na participer lisusu na koloba ya mibale parti politique et joue un rôle moko intermédiaire entre le peuple na gouvernement. Na lingina kebisa bande kotango na kopesa mwa makanisio yo naza kozwa na contexte ya mboka na biso te na lobi malamu na likolo na ba démocratie moderne. Notre pays n'est pas démocratique. Démocratie eza na mboka na biso te. Mais mboka na biso ezali na occupation. Mboka na biso lokola ezali na occupation nga naza kopesa makaniso naza kopesa na kopesa na démocratie classique. Soki na lobi boye naza ko lakisa na bandeko na biso pona koyeba na contexte actuel yango na lobaki ba parti politique implication na bango ezali néfaste. Soki totali malamu o babengi opposition elingaki kobanda kopesa o babengaka ba proposition to na ba solution moko alternative na po ezali na mboka na biso yango monaka na bato na bwanya balobaka opposition a remplissaka lisusu fonction moko babengaka tribunal sienne, c'est-à-dire baza ko jouer ba rôle lokola ba tribun
baza directement ba officier mbala moko baza ko jouer le sous rôle ya ba magistrat. Mais dans le contexte actuel ya mboka na biso ba opposant to ba parti opposition ba jouer ka rôle ya ba accompagnateur ya système evandi na mboka. Bango ba koma ole bazala ba opposant ya système to ya gouvernement ou est en place, bango ba koma ba opposant ya volonté peut to vouloir ya peuple. Donc pouvoir peut vouloir ya peuple na mboka na biso. Lelo soki bolandi lisusu na boke binyoso. Tomoni Senko bazali vraiment très préoccupé na du fait que ba préalable soi-disant ba préalable ya bakor ya Saint-Sylvestre ezali respecté. Donc ce qui tolandi na boke binyoso na zakutu koseka na koloba nini Senko balingi batinda lisusu bato na nzela pona ko déclarer eloko na lobi bakor ya Saint-Sylvestre. Bauti ko bomiasa bato babomaki na bamwa eleki kor ya Kondo Rossi mukengeza komona na te. Mais lelo Senko tango aza ko ba préalable comme bakukaki ko tsape nzoto ya ndeko Rossi ya Rossi na kati ya ba préalable wana ko ya monene. Mais baza ko lobela ngote Senko baboma moto na kati na Ecclesia na lupango ezalaki ya Ecclesia. Mais tout le monde a Senko famille eza kolela tout le monde esika Senko bazwa position mala monte pona koloba na makambo etali zoto ya Kondo na bandi kokita pona koloba implication ya parti politique na bitumbo tozali nango ya libération elingaki kozala nini soki totali malamo na ba révolution nyonso. Quand est-ce que ba créaka o babengi branche politique? Branche politique ya kana tango nini? Tango révolution. Neti na biso tokoba soulèvement populaire. Tango e gagner terrain. Pouvoir en place ba kolinga nini? To vanda poto solola na bae oyo ba gagner terrain ya mwa mingi. Or terrain biso soki to gagner yango na révolution, na soulèvement populaire. Toko négocier na bango te toko batoza ko senga na bino bo umbuka botika be mboko ya biso pour na situation toza lelo toza kana posa alternance te toza na posa ya alternative, c'est-à-dire changement radical ya système ou na moto na mboka tosi ko bengana banguna pe oyo ba infiltrer ba institution na biso. Mais toko mono ba politicien mosusu baza koloba tolingi soi-disant ceux qui va bien dans bango na binoko ya bango transition sans Kabila, transition ceux qui avec Kabila, ceux qui sans Kabila na éviter ceux qui va ngaba bani mesiko wana parce que ce babi transition sans Kabila on enlève Kabila comme personne mais au Kanambe c'est un système ceux qui va longoli Kabila c'est ça la transition sans Kabila. Bongo Mende azanani Bongo Boshab azanani Papa et Doko Sekate. Baza banani, Bazima, Baza banani. Ce sont des Kanambe. Donc, si on a un moni moi, matata et ça la kabiso. Mais tant qu'on a moqué na ba parti politique mususu kabiso na tête na diaspora. Baza ko embrouiller résistance. Pourquoi baza ko embrouiller biso? Pour on ba parti politique ko eza ko bimela na nzela na diaspora. Mais ba leader na bango ba visa ka la pouvoir. Na mboka na pour le moment ba visa sous pouvoir, c'est-à-dire ba koki ko kende na ba maponami oyo eko sala mboka na système ko evandi la place yango na kamwaka bande ko ya biso bato na bwanya soki bayeba ka mo eloko lisusu na kati omoni na mboka na biso Congo tozana ba ramasi wana baza banani baza kokumisa baroi oyo tobengi lokola ba Melchisedek Kanambe c'était Melchisedek azali roi moko ni commencement ni fin esika uta toyebite suka ne pe toyebi ndenge kokende te mais ndenge ndeko alobi tokokanga pe tokoboma bango bokomona baramasi mosusu lokola ba naza koloba vraiment bolimbisi na bayeba kolanda biso il fallait ko utiliser pe koloba na lola kalokasi baramasi lokola bakamika tu esiko ya uta toyebite mais par hasard atomba
na libota ya bakobo ya bato ba moindo mais yesu qui totali aza mondele il faut azala moi mélange c'est un ramassis mais okomona aza kokumisa nani Melchisedek roi oyo aza kokumisa Moses Katumbi c'est un Melchisedek parce que azali roi moko ni commencement ni fin toyebi esika auti te mbala moko aparachite aza kopesa kombo na kati na maponami ya mboka na biso bakongole sikoyo majorité bakongole bakoma lokola ba Abraham kokende kopesaka dim na moto ba aza kopresente image ya Jésus yango oza komona bakongole ba inconscient baza ko apuyaka ba ramasi baza ko apuyaka ba Melchisedek yango na kosukisa na lobaboye bana somi ekolo Congo toyaka koloba te po bolanda biso sima boloba tolobi malamu toko kumbisa biso toyaka kobeta sete ya kolakisa ba conscient na ba inconscient oyo bazali mwandambo bato na conscience baza mwandambo ba inconscient bazebele bayoka kabiso toloba bolinganga na maena koloba te me nanda nalingi naloba eloko nini na kosukisa na boye baye batangaka Biblia na mokanda na Yohane na mokapo ya 6 na verset 48 soko keti na 46 okomona sika oyo Jésus aza kolobela bato balandaki ye aza kolobela bango be kolia mapa nzoto na ngai soki ole yango esalaka boye po mona bomoi na seko esengeli olia nzoto na ngai omela makila aza kolobela be kaka biloko wana ya makila ya nzoto aza koloba azalaka ndeko mokolo yesu aloba eloko oyo autaki deja kolesa multitude ya bato ntango bato baye kolanda ye abandi koyebisa bato sikoyo bokolia nzoto na ngai mpe bokomela makila na ngai me bato mosusu bamituni ndenge nini moto oyo apesaki biso bilei mbalo ekomi tolia makila tomela makila na ye tolia nzoto ya ye bato basalaki nini babendani kobenda bato babendani batikali be na badisciple yango okomona na bato toujours batangaka Biblia soko pe mosika okomona à partir ya Jean 6 à partir ya verset 66 okomona siko wapi Jésus a tourné epa na badisciple na 67 oyo ezali mabomba mina koloba bongo na limbola na mwa minute mibale na tikali nango na verset 67 Jésus-Christ a tourné amoni ba 12 apôtres atuna bango boye bongo bino bokeite Petelo azongisi maloba Simon Pierre to babengi na lingala Petelo azongisi abi tokokende wapi yozali na maloba na pomoi ya seko bandeko bana somi ya ekolo Congo olandi maloba na Petelo alobi tokokende wapi yozali na maloba na bomoi na seko yango na ngina loba boye tango bakende ke église omoni bato bayaki ebele o tango bale balandi lisu bakanisa ki bakolia tango bayebisi bango balia nzoto na Kristo pe bamela makila basaki nini baumbuki yango na bakongole o lelo balandaka be balidero baza kolanda bayebaka tina nini te balandeli moto mosusu babimaki awa debu congolais basusu babimi awa soki rassemblement basusu babimi awa soki dynamique de l'opposition mais okomona les mêmes têtes nde moto etambolaka na esika wana mais ntango Jésus atuni 12 apôtres eza banani biso baoyo tobandi makambo oyo toza radical ndenge kondo Etienne Tshisekedi azalaki na politique oyo aye toza baradical depuis 2006 na changeaka discours te nayebaka kaka mboka eza na occupation oyelanga na gauche droite bo politique na kipaka eloko wana te nalobi boye Jésus tango atuni baekoli Petelo azongisi tokokende wapi toza na vie na bo yo oza na maloba bomoi ya seko na nini naloba boye na diaspora siko batunaka oyo toza na leader te leader yango siko bino boluka ye ndenge nini azali wapi abombani wapi Maître Jackson nasukisa awa ndeko soki nalandi Maître Jackson aza koloba mais c'est un leader soki nalandi Julien Tchakudia
nalandi ndeko Misesuel, nalandi ndeko Lambert Ngoy, nalandi Mbutamutu Jacques Matanda, nalandi Dr Guillaume Ienda na mokili na banoko mosusu banglophone soki banglais. Mais bato tango balobelaka mboka na yokaka chair de poule. Mais ce sont des leaders. Bongo bino siko lokola na maloba pete la lobi poko kende wapi yoza na maloba na bomoi na seko. Biso tolobaka, nous sommes des leaders. Mais boza koluka ba leader wapi o balukata na kati na diaspora. Yango na kanisa na ngina suka na siko na mbela mwa mai. Soki mwa motu nezali nkozanga te koloba maloba mboka yonde kojima. Merci mingi ochelinga mwa mimwe na munoko bande ko na ebisa kibino awa biso toye kochaba fait toyaka kosala ba analyse te pona kati ba analyse to kota kape na kati mwa lobungi mingi boyoki eza ko pasola mapoke awa po biso bana ya Congo to telemi to kokende na deuxième partie na biso o bande ko bakozala na mwa minute muke po toza kokende vers la fin lelo ezali mokolo ya saba epai wapi moto na moto azali na mwa programme na ye. Na réitérer ba condoléances na bande ko nyonso bazali na matanga na poko ya lelo o balanda ke veille patriotique pa nyonso ozwami. Nous vous présentons nos condoléances le plus attristées, le plus émis en mon nom personnel et au nom de l'éveil patriotique avec toute l'équipe composée par vous. Vous allez ba membre équipe ya éveil patriotique. De comme ces jeux liboso tozonge pa na yo to kei et pa yande ko na biso. To kende pa yande ko Jackson. Avant na zonge pa yande Jackson na kufongolela bino porte chez compatriotes mesdames messieurs ndeko Jackson ndeko Mesezuel pena ndeko bamwela to sali mo analyse ya kolakisa ke mboka na biso ezali réellement sous occupation même ceux qui to koti na modindo te parce que to kozonga na Mesezuel awa to ko beta concept nani asala socle to armature ya occupation ya Congo ndenge ni baza ko tambusa yango to zali koloba likambu ya Monsieur Ndeko awiti koloba awa tozali na posa ya alternance te na Congo parce que alternance ezali ko senga Hippolyte Kanambe yo déposer biso lokola tozala en opposition comme tour na biso ya kozwa pouvoir pe ko tambusa yango alors que nous sommes sous occupation. Alors que nous sommes sous occupation et kozala na kati ya occupation. En aucun cas occupant à ko déposer kiti. Botia na mutu na bino. Que tangu nyonso Hippolyte Kanambe à côté les mato lelo alobi que na déposé a déposé te azali ko céder kiti wana. Et kozala na pression il y a soi-disant communauté internationale après avoir trouvé mutu oyo à ko temporairement ko occuper place na ye. Et il fait un accord, il y a Museveni na Kagame ou bazali ba représentant, il y a la mafia internationale Otobingi ba corporation na sima ya CIA. Siko biso tozali na kati ya iloko tozali kobenga la résistance. Lelo epai na bande kolelo bazali ko pasola batamaeli nazali na bango awa toko kende koyeba la résistance ezali kozela nani asale la bango musala. Les combattants, les résistants, les politiciens qui sont dans la diaspora. Biso moko bapanzi sango, soki tolongoli kazaka, tolongoli cravate, tokomaka o babengaka combattant neti, boyebi maître Gino les combattants méchants. Maître Jackson lelo tozongi awa na parti na biso ya mibale. Tozali ko ganga ba politicien. Toyebi bien que ba politicien na biso bazalaka ba politicien. Bazana mulongo mutu na sani na ye na munoko azali ko zela ba benga kombo na ye akota na kati ya manjoire ya makila ya ba peuple congolais. Il y a rien à dire, plus rien à dire au moment où nous savons qu'il faut qu'il y ait une opposition qui va conduire l'occupation. Et cette opposition ne nous appartient pas. Ezali opposition yangai na yote. Toyebi yango pe mibu ezali kolekebele. Mais pourquoi tozali kaka na sima ya kozela action moko esala mais pas ya bato yo bazali occupant? Parce que considérons que l'opposition fait partie de l'occupation, bako sala ka jamais volonté na biso, bako tambola ndenge biso tolingite, nous c'est qui? C'est le peuple congolais oyo azali souverain premier. C'est quoi eloko nini biso tozali ko sala?
bitumba ya ba promesse toko boma bango toko sala ndeko na ngai leki na ngai malanga bimi awa nazali na Kinshasa kala te bokomona bokoyoka alandi lokolo ya papa na biso ngwanda na maloba kitoko a séduire biso 7e colonne 9e colonne 11e colonne tozali kaka ko partager lelo biso moko na kati ya diaspora to multiplier ba plateforme lokola map ezali ko bima na kati ya boulangerie ata action moko ya moki nano to bomi ata mpese moko bakoma na mokongo na Rwanda te tutite même mbwa ya ba Rwanda na kati ya quartier bato bazo kufanzala bazali ko boma miseleke to ya mituru jezara poison po balia mais mbwa ya ba Rwanda za kotambola na balabala incapable ya koko isaïe. Qu'est-ce que nous attendons de politiciens? Nous le savons déjà que les politiciens ne peuvent rien faire. Biso tozali na kati ya lutte tozali ko bunda mais tozali ko sala nini to tozali ko zela nini. Maître Jackson nazongi